wana mpani lutu kitana Yeah, Jésus Ya wana mtu yozo tonga, wana taki para yote Ye vine zon mata yoka rotonga bitonga tonga Ganga Hallelujah, place Yosali, même dans Moutouka, même l'hôpital, wapi na prison. Ganga Hallelujah, Namboka na Sosali. Yasu, tu casses quand même la vie de la colonne. Chouchou, Louzo, Babi, la femme sans complexe. Un grand merci déjà à Nabino tout au beau s'abonner déjà à site Nabiso, la personnalité TV. Pour Babi, dans la personnalité TV, ma kamba passe bandi Babi, dans la personnalité TV, de ma kambo. Babi, so osana elo kongo lexa dans la personnalité TV, ko hésite na ote contacté kaka, ye moko boss Nabiso Doris Lema la personnalité, aza vraiment wana po na ko retenir, azo recruté pe ba journaliste, o alingi ko sa moussala loko langai, o pe alingi ko sa la ke as. À sa formation, à ça on a vraiment pour Nabino. Vraiment, mingi penda sur le long naie awa, ils a vraiment pour Nasije. Oh, batu babenga qui de partout. Donc, babenga qui a Bino chouchou de la presse congolaise. Donc, babenga qui de partout. Boba qui est chouchou première émission. Il faut l'obéla qui bogege à na poto. Et c'est qui s'engage aussi Jean ou la Pepsi Bino. Donc, bah merci Nabino aussi là qui vraiment effort y a beaucoup mélangaï na SMS beaucoup mélanga de partout bobi nga qui vraiment bobi première émission il faut l'obéir la penda qui bogege na poto le lope a trouvé talisolo na une grande dame hein babi une grande dame nga na benga kai unité de mesure babi oh bah tout baso mesurer mais bah odiembela donc le lope a trouvé ma solo on a y pourquoi na ponier Poison mérité vraiment, tous à un plateau pour tout mécanique pour développer si j'ai au kibo gégé na poto. Babi kibo gégé na poto. Donc vraiment, non, mais quand développer si j'ai na babi kibo gégé na diaspora na poto. Pourquoi na souligner kibo gégé na diaspora na poto? Parce que babi na poto. Nyonso eza na facilité mais to comme mon na kibo gégé batu bakomi na ngoto ebite soto lukelango combo. To ebite soito tozo ke nango wapi kimote mama be kibogege koti makasi et puis bato tout bazo sa kibogege wana toza ba mikete toza ba mama toza ba papa o tozo sa la vraiment kibogege na poto mutu na mtaza na étoile na ye mutu na mtu nzamba tinde na chance na ye mais to komo mona ke jalousie moko ya kibogege e koti makasi mais non lo ba vraiment na okene pena mingi mingi te vraiment po na développer si je na nga mingi mingi mais non linga penza mingi to solo la pena na invité na nga o vraiment toza na ye na plateau vraiment lelo non linga pe to développer si je o un grand merci déjà na ba tutu o déjà na mona déjà o ba koti baza déjà connecté na musika penza na mona babi Babi, maman ministre Julie Wata Motema, y a des données omba omana babi, taille avantage babi, yemey Michel ma mon sponsor privé. Son hôtel ma bo chouchou Luzolo, bi ma bien boy mon sponsor privé Michel ma Motema ya chouchou Luzolo, aza vraiment ko ça la penta. Donc un grand merci pena babi ami Kambukuta, babi
Babi Sara Fiona, donc Babi, vraiment album na yo, il faut qu'on l'exagère dans la personnalité TV pour na masola bien. Non, ça a penda ming penda ya yeb sabino te, mais bino mo bo yo ka ba question ezala ming yanga ba réponse e ko zala vraiment ming ya invité nanga la personnalité unité de mesure na seki po Babi e pa na e vraiment e rozala show. Donc, nous déjà na seki po na bi ke invité nanga penda a olobela lelo qui bo gege na poto. Sans plus tarder vraiment na ok ko ya melabino invité nanga yi. Auto solo là na est vraiment na plateau na ngai oya la personnalité TV. Voilà bande ko ngande na ebise bino ka invité na ngai déjà azoya donc na osenga penda Pascal image azo bim sabatu na double beauté a bende la ngai invité na ngai auto zana e na plateau lelo oyo to ko décortiquer donc ki bogege a na poto po Babi na poto vraiment moté mama be eleki mais nyo seza na facilité donc ya ngana vraiment to décortiquer ngana invité nanga donc voilà invité nanga naza vraiment na semo ya koyamba invité nanga lelo Babi chic dame Babi chic dame Babi batu bazo mesurer na moni penda ke oui batu bazo mesurer bonjour unité de mesure bonjour je suis le chouchou de la presse congolaise. Est-ce que vous se présenter naba invité naba naba to tout au bazolanda yo au balingaka yo parce que ngana obengo unité de mesure mais bango pena bazala bezo ba yeba identité na yo est-ce que kombo na yo unité de mesure ou bien osa na kombo msoko yebisa bango ba olando bon ngai kombo na ngai ezali Doris Lema. Bon, na pesina patron nanga mon cœur, l'homme selon mon cœur, Lema place aux ali papa Lema, comme on nanga Doris Lema, mikolo ba benga la personnalité mondiale. Donc Doris Lema, maman abana 5, mère de 5 enfants. Donc merci na ngé boyambinga na émission la bino lelo ya la personnalité TV. Merci na émission liboso o ke bokanisa ke si je va repeso chouchou luzo le faut développer on ngai. Donc merci beaucoup na pesina merci na batno so ba ota la biso lelo, batno so ba olanda biso lelo en tout cas un grand merci déjà. Donc c'est bel et bien moi la personnalité mondiale ndé mikolo bazo benga nga la personnalité mondiale. Donc ezanga. Voilà Boyo qui est vraiment invité dans Andeka à se présenter donc femme mariée à l'obélipé comment mobali na donc unité de mesure la femme qui se respecte. Non quand tu as vraiment bang on a question quand tu as vraiment bang on a sigé na biso il y a kibogege na poto parce que tous on mon alelo kibogege est comme trop. Est-ce que ça vraiment osa penza prête il y a qu'on répondre à la question nga parce que ba question osa yangai nyoso on a autour non osa prête à qu'on répondre. Bon, en tout cas, chouchou, ce qui s'est présenté, on a dit que nous avons prêté, ça déjà émission, nous avons prêté à répondre à Nyonso. Pour toi, tu as sali déjà moi VIP, tu as oumeli, tu as moi mingi, donc je suis prête à tout. Donc je suis là pour répondre à vos questions. Merci beaucoup, chouchou de la presse congolaise. Voilà, Boyo qui est vraiment Isabelle Bassène de Nassir, la personnalité Babi Henriette Poutou, Boyo qui donc la personnalité unité de Mézi, ou Penza, à Sepelissa Abisso. La personnalité, vraiment le loso na yambio, eza peato sur la kibogege na poto, poto moni, vraiment na poto nyonso, eza na facilité. Tout mona na poto nyonso, eza na facilité. Tout mona teke lo kwa na ba Afrique, batu bazo soufri, batu bazo zanga, moi li paolia, batu bazo zanga, moi elo kwa rolata, batu bazo zanga, moi. Donc possibilité pende zate na batu o baza na Afrique. Mais biso toza na poto awa, kibogege komi makasi, tandis que nyonso eza na facilité. Siko misu ba komi omona, mutasale loko boye motema mabete mais nyoso eza na facilité yo loba ozape na eloko nini ya koloba na ba o nyoso tu ba osa kibogege tandis que na poto nyoso eza na facilité bon nga na ko répondre boye chouchou de la presse congolaise donc nga soyi na koloba tout d'abord c'est la jalousie poso to lobi kibogege na poto nde to zoloba et loko nyoso na facilité mutuno sa zolia et loko nyoso komele zali me batu batondi na kibogege donc ngana koloba sur ces points na koloba ke eza donc c'est la jalousie ça makasi en ekoti na mitema batu
Donc yaonde zo sala ke lelo mutu nyoso atazo li atazo mela asa toujours na complexe a moninga ne mutu yango zo ngona lelo ki bogege fandi puisque na mboko batu bazoli abazo mela so ki bogege fandi ngana okama lo ke mboka na biso afrique mtayana nzala bangonde basana pasi ya kozwa eloko ko lia bangonde basana pasi ya ko luka luka bangonde basana pasi ya eloko nyoso me biso na poto olingi mutu ko kozwa olingi ko lio li ko mela ji oko melo ni ko kumba voiture a kitoko nyoso olingi ko sala so ko ka mutu non la place au salango mais ki bogege so rezo ou mais la mingi na bato en tout cas ngana ko lobaka ke c'est la jalousie c'est la haine et puis et ça sous complexe complexe et on dit pas bato na muninga no mutu ana complexe ya muninga nayo yango yo sala ke ki bogege parce que motema no esa polele so motema no esa ko fungwama je ne crois pas nde na solo ba nga la personnalité tant que la donc la personnalité mondiale donc nde na solo ba liboso na mino soki motema no eza ya kofungwama je ne pense pas au rosana haine bien la jalousie à mutu donc ibogege soka ye eza ka complexe complexe à mutu mutu muso aza na yazo melaji mais soka tay muninga zo melaji na yebite soki ya ezo kitandenge mususu ya muninga la peso kitandenge mususu mais nga na yebika nsa menenga ta asalela biso ko kita eloko nyonso ko li eloko nyonso na ndeto ke ndanga na sima ndenge moko ka biso nyonso mais soka moni mutu akomi ko kotisa ki bogege na muninga ne mutu ah c'est que eza ka complexe na jalousie donc ye koti na motema donc nga lo ka na ko répondre place wana po nyonso eza na facilité ya ngwana. Voilà, merci vraiment la personnalité na réponse non si ba landi ya ya télé o ba otala biso ya la personnalité TV vraiment baza vraiment contente na réponse na yo o pe si pinda réponse moko même nga moko na CP nango deuxième question nga la personnalité na otu na lisusu babi na otu na yo tomo na batu batu bakomi na koseka ya kimundele na poto koseka kimundele peut-être même sous encore qu'au développement mon kipo na kota na question na to mona mutumsu a cause la bosse karanaye bolia kanaye azo sekisa yo to kolo ba peut-être que ami donc to kolo ba que best friend na anglais best friend bozala naye bolia kanaye mais bos a se karanayo marambu tout bosolo laka mais ko sekisa yo na sima mukongo na yo o mona akenda koloba babiloro mususu. Pourquoi tu comme il a comportement wana ko seka kimundele o seksa mutu mena sima mukongo na ozo bomai na makambo a ebite Doris Lema o loba nini po na baja ya batwana o ba osala kibogege ya ko seka kimundele en tout cas nga jara batwana na zo bisaba ko ba osa gaffe. Donc nga na oyebisa batu wana oyo bazana koseka kimundele po biso tebe koseka kimundele zaika soko tonto ki poto osoma bi mundele ya mundele za ndenge ya mundele soka seki siyo asuka kana koseka wa omona mundele nzoka na sia mutema zo lingote me to kamwe loko ezali spa ba mindele nde biso moto zo loba koseka kimundele ezali pa ba mundele le koti na kati ya communauté na biso congolaise et koti na kati ya communauté ya batu belé donc donc koti na communauté ya batu belé donc ko kamwa ke ko seka ya kimondele et koti na communauté na biso tozozo ba réponse na biso kaka to continuer ka masolo na biso na mama ya biso ko seka ya kimondele babi José Ndeko la motema jusqu'à babi ko seka ya kimondele donc yo seki sa moninga na kimondele nga na okamwa lele komi na kati ya ya communauté na biso oko seka na moninga lelo kutu wa mindele kutu wa seka ka mwa muke asuki na mwa niveau moko boyeke ya seki ka boye mwa muke mais oya biso omona tozana 32 dents mais lelo komi batu bakomi na 46 dents ko seki so pena nyonso esili eti na suka okansa mutu wana lingi yo nga si na nga chance nzamba pesanga mayele nga tema na vivre belé chouchou de la presse congolaise nzamba pesanga mayele na yebi ko détecter na yebi ko yeba mutu osoka lingi nga te ato seki na yo awa ato lobi na nga maloba kitoko na yeba ko comprendre mutu oyo alingi nga ite donc en tout cas ko seka kimondele ye makasi il faut bosala très attention tant oyo yebisa bino a na émission na la personnalité TV donc bosala très attention na ko seka oyo komi na ba congolise ya kimondele donc 46 dans nyonso sisi libanda 46 dans nyonso komona libanda azo sekisa yo aroyana ndaku na yo asukole yo memba sani oko sana problème nozo kanza yazo linga nzoka ye mutali boso oyo akenda ko bomona libanda ye mutali boso beta masola ndaku no na libanda ye mutali boso afinga ka yo na libanda mais soka moni yo et puis oko mona gentil ko sana ngo minyo so libanda mais liboso to mona ki on pa mindele tozo critiquer mindele nzoka biso moko oyo ba congolise oyo akina ngo en tout cas bo excuser nga mamboka msubo holanda biso congolise peut-être nozo ba anglais ba congolaise donc biso ba congolaise ko seko to komi nango ya kimundele lobi nango wa sekwa Félix wa sekwa lobi ke
qui montait ma bébé bon balani na sachet est-ce qu'on sachet panzani donc qui montait ma bébé bimi na poissa en tout cas il y a on a bi na émission de Rolanda Yassima bo Rolanda maman Doris po aib sa nous comment oh qu'on qui qu'on déterté oh qu'on qui qu'on yeba mutu oyo aza muté mama bia ko laksa mino ba phénomène na bango nyoso ponga sina viva bango na yebi bango donc e ya pe na kati ya communauté na biso ya onto yiko yipsa batu bo sala attention na muto azo sexo sala attention na muto azana sima na yo o azo betelo maboko o azo simbelo eloko o azo simbelo sac o azo simbelo bana lelo photo sala attention po ko seka ya biso ba kongolizi ezo e bana bisusu te e komi ko seka ki mundele mundele kuta kosa ya biso lelo komi ya muté mama be mutazo bomo pe na boemeenda azo sekisa yo ya onto comme pour yango ka tozonga ko ba ke nyo so na facilité mais mutu mama be oyo komi na biso to ebite soke wuti pe chouchou de la presse. OK, merci beaucoup mama Doris, vraiment ngamo pe na zangi kutu maloba oloba parce que tozomona ngo penza na communauté na biso ko seka ki mondele ba un grand merci déjà la bino bo s'abonner bo za déjà connecté bo landa donc mama Doris tozana na plateau ya la personnalité TV donc na la personnalité TV nde tolobeka toye na masolo ya bieto ko finga mutute toye ko insulter mutute toye pe ko pesa mutu réponse te o kinganda lobaki na nga bo azongi se ki bo yango toleki na émission na plateau ya la personnalité TV po to ko pesa réponse po na mutu wana non tolobela ka makamu o ezole na communauté na biso congolaise parce que babi mabe ekomi ebele malamu ekomi mukie mabe penza ekoti kande mama Doris alobi la personnalité ndenga lobi kaka mabe ekoti tozo kende wapi ba tata ba mama o pe tozo sa makambwana toza ba amikete so to l'équipe penza aweza pona conseil to meka mpe na nou ko changer donc yango no mona ke na zaki vraiment merci vraiment la bino penda o boko maki ebele bobi chouchou de la presse banda penda na likambo nyata sete na kibogege na poto poto si to lembi motema mabe komi na batu na niveau moto oye bate so to pese lango komonini kaka ndeto solo la kana Doris lema bino mo bozo landa bozo bo mona ka ndege azo répondre na ba question na ngai donc voilà na babi nda ya mama Gucci babi yonde penza o pendo za la ke de tous les temps de tous les jours babi Henriette babi Isabelle Bassin de babi bolanda mama Doris donc troisième question na nga mama Doris babi troisième question nanga babi jalousie mal placée tout mon allélo jalousie et zoza la jalousie mal placée donc cela veut dire que jalousie moko boye banité na mutuana donc beaucoup tanate bosala pe ki amité bosala pe bosala ki amité té mais tout mon abatum sous mona a ebioté o le kanjela na été et pas le kanjela na oté mais asale le a commission le quoi neti a commission le quoi neti mutumoro bo welele loko na ye ou bien bo welela et le romo na ye ou bien oza na nyongo na ye mais o yebieté donc o zo mona pena ke ki jalousie o biso tout mon ki jalousie mal placé o yebi mutuana té ye pa ebioté bosala ki amitié té si ko olobani na batuana o basala ki jalousie wana ki jalousie mal placé parce que nga personnellement nga chouchou na kuta na pe na ba biloko wana ki jalousie mal placé sa lumte lo côté mais mutu penza o mona ke a commission le quoi adversaire na yo olobani na batuana en tout cas une belle question na oloba chouchou lo zolo on dirait chouchou love o yeba ke lo nozo tout na nga chouchou de la presse congolaise en tout cas jalousie o ekoti na diaspora biso moto so ba teto benga ngonini to benga ngonini polo biso ke lokwe ki bo gege na ebite ko manini po muto yo yebite nga pe na comprendre na problème ngote lelo so ningo ina mutu oyo yebi oyebi makamu ne melelo ko mande ka uchi ko lo bawana muta so ina muninga ne mutu ka rapo a moni ye boy yango ka na toujours na so songa na complexe do ba lo bike e sa lokola donc complexe d'infériorité mutu mo ça azo se sentir devant yo aza inférieur. Des fois on dirait yo le qui est assez sûr dans zoto na été. Pour mutu assez sûr dans zoto na. En tout cas ba mama bolimbi sabiso to ye pena pona ko tia mutu musapite to ye pena pona ko finga mutu te mais to ye ka rapport toujours to to ba ki sa un plus na bato bazo yi na bato sans problème. Biso so to kuta na nango. Yo ki li sola mutu pa mutu vifa même mutu ngote bo fanda même na mutu ngote. Yo zo li ka mumoko o consommer yango. Et comme il est na yo, au comme il problème na muto yo yeba na yete. Voilà. Nga siko chouchou de la presse, nga siko batabo na seka bango mingi.
Je suis dessin animé. Il faut ça neti biso la personnalité mondiale mikolo ba benga mondiale po balobi ngande makambo omoni ndenge zawana yoko yo capacité bato bazo ina yo bato ba ina bato sans problème et ça lokola osan étoile moko boye ça pas oyebie pété oyebie pété osan étoile moko boye nzamba tia kati na yo bato bazo découvrir yango. En tout cas, mon seul ensemble, mon rêve, c'est qu'il y ait une recité comme on est dans la télé. Là, je salue déjà Jean-Marie Loutet. Jean-Marie Loutet est mission à venir qui est la personnalité TV. Bien que tu aies la fête, ben évidemment, bon, manquer tes choses, bah chroniqueuse à la personnalité TV, bah quoi animer, bah fête, namino, bah ça, niens, sopo na bino, bah bi boss live Alain Koi. Déjà, Jules Louina, mobile Tati, Gisèle Tati, mais en double mission à bino en gros. Donc, il m'ouvre une aramutunga, nazo bah sans problème. Sans qu'on soit na, sans oyer baye, car oyer qui est solo, yango osan ni chargé à relation, yango pe sa ba news ya mabe ou bien ni. Bon, on a naza boy Doris, ne manako yina même mouton an a ebitete. Pour se naza problème numéro 1, na ebitete na koine pourquoi? Yango to le ki kapoto pe sa conseil, boti ka comportement wana. Bon, zambe na lola, azo silika, alabe o kitien no fimba kekelete, me borozoa fimbo ya nini, yango ndo. Omoni ngondo, nzamba o kitien bino na se ya moi oy. Donc, on a un problème. On a un problème. Bato baza la jalousie mal placée. Oyebi mutuana te ofande la kombone lokwa boye bana kala. Obetaka masolone lokolo yebiye. Bolongwana ba viwana. Boleka penzela mokote. Lem sou place oyo Josenze kula lekara. Yo lekara te. Place oyo arrête une putoa lekara. Yo lekara te. Bosiko yo masolo oya bato. Hein? Ya Dorcas Nyaka tous les jours na munoko no masola Dorcas. Dorcas sa sala yo nini. Hein? Ya nga na lobata onyo sona mo na nga Blanchisse ya la ravissante. Blanchisse ya la ravissante kanga matoi tanga mama na yo. Soki kanga matoi tipi batu wana oyo basala ba propaganda ba via batu. O bato ba ebite so hoteli ba bingi ba chouchou. Bilongi na ngwe za soki toko te. Bonza mana kana na likolo mo. Vraiment. Nzama na kana na likolo mo na sele lo te ozo ine ka pourri ozo tonga batu pour rien. So hoteli batu ngo mingi bilongi na bango. So hoteli ngo bien ça rani te kokana kokala. Donc, tu sais que vraiment, en tout cas, tu as besoin de la personnalité de la presse. Make-up aussi, ça n'a pas été, mais il y a des gens qui ont été. Chouchou, na komi bongo. Toti ka ki mote mama be. Ngana eka ko annonce ki mote mama be na poto na diaspora ki bo gege. Toti ka na diaspora. Ba via ba toti ka na kima. Toti ka jalousie. Complexe d'infériorité. O se senti devant mouninga na o mwa si to mo bali. O kokani tata mi bali. To o baka na basa tata mi bali. Bon long wala kati a complexe d'infériorité. Ba magasin sa li place. Zeta nga le yo mama bino na beti li puta te. Pona eko sola masolo ita ike. Ya ba mama toti ka jalousie. Ba mama toi jalousie ma kasi totika jalousie ma papa toi na jalousie ma kasi totika donc la réponse na peso ya ngona ka muto oyo asaka na kotonga muninga o bakutana te donc azo se sentir aza inférieur muto wana le ki na niveau donc yango kanga na koloba merci na balandinyo so ya la personnalité TV tozo
kobase kokoba na maso na biso na invité na nga auto za kine lelo na si boza ya ko sepela babi mama vainqueur oza ro sepela na bi déjà que lobaki eh chouchou na oze la penza eh ki bogege na poto o meka penda kolobela biso ba mama ba papa auto zo yo kate donc nga vraiment na za mingi mingi penda na invité na nga ka lelo to zo développer vraiment to ke ne pe ya ko vanda parce que to solo li mo mingi na jupe invité na nga ro tele ma mingi na ngi pe ya to fanda na ye poto meka penda ko relaxer moi moke quoi. Voilà, to fandi na invité na poto zaki ako telema, to lobi mingi donc na senga ki invité na penda to fanda mo muke poto meka ko solo la poto zaki ako telema vraiment poto continuer mission na biso. Donc Mama Doris na ina tuna la personnalité na ina tuna eza lelo vraiment to mona ba jalousie na ba fête hein to mona jalousie na ba fête qui jalousait ba fête to mona lelo na on peut exemple na nga parce que yo o meka o développer si je na nga to mona réseaux sociaux et comme vraiment développer ma casse to mona réseaux sociaux comme développer ma casse donc réseaux sociaux comme développer ma casse to mona mutu mususa ko za la sali fête na ye a ju a poster en moi peut-être na Facebook na YouTube na nini mais fête wana peut-être za en moi fête moya muke a bloki ka peut-être lem susu ba oyo oyo ya ko ko bengisa na fête wana po ba participer mais to komo mona kibogege mutu mususa au moins la soka zaki na fait tu en as malamoka donc à comme si mouto un ennemi or que à quoi peut cause en 2010 à quoi peut cause en 2017 à cause à la tête en 2018 moutou sous babin c'est en 2018 à cause à la pété en 2018 babin si peu moussou en 2019 yo le banin à bajar à batouana au ezaké baoka ni sa ma bé au moins la lame sous mouto un abeng sauté na fait au don au monica le quoi n'est que mouto un affo à sa na problème nanga en tout cas merci chouchou de la presse. Oui, je regrette la mingi, son atelier bat naba comportement jarouana. Et puis, na regrette la mingi, kokanise la moutou ma bé. Moussouka n'est au bien, la salle fête à mouke nandaku. Aza na besoin, pardon, un nombre moko limité na katandaku nae. Bino siko yé moutouana, aza populaire, a ben na façon morali boma. Loko la Doris le ma la personnalité mondiale. Siko a bengi sabino sona katanda ko bandeko na so apote boye bindenge zali. Siko yo rotia moutouana ennemi, o komi sa moutouana ennemi. Hein, pourquoi? Hein? Oh, comme ça, mutuan ennemi, pourquoi? Te mutuan ça ndekona yo, a sali fête ya muke, et ça le quoi lelo Blandine Mystique Impia. A sali fête ne mwa muke na kati ndaku na ye. A invité first class, et ça musique na ye first class. A bien c'est first class ba na fête na ye. Si ko yo na fête ya mutuana, hein? Oko yina mutuana po nani po futa jar Blandine Mystique Impia za na ngoya ndaku na ye po inviter tout le monde et ça le quoi fait yo na ni de connaître ça first class Lili Lili Boketi moi si ya Emery Sindani moi c'est Emery za la fête aller qui na sa mariage et ça na kati ya sale mama wana sale za munene so ba inviter te wana uzwe lengo kangi et to mo na penda ke le ba tu ba komi na ngo penda le quoi moi rankine mo robe faut ka ngana za po nani na za la kite. Yango na binga na okama mutu fa koma na ngo rankini yango chuchu na zo batangu nyonso. Yo ba se viona nu en fete ya na ndaku mama fete bonga suke za mwa kitoko. Fete bonga ka olati mwa bien tant msupe suki ba makiyage na biso lelo komi pe mwambongo bibi so ba sito bimsara mingi na ba fete neti ngabo la personnalité mondiale. Al ma qualité de la personnalité que je suis. Na kenda ka fete ya mutu te na zanga tane fils que te na pesa yi. Et puis so na lobi na zangi et puis so na zangi za ka mingi ba 20 livres. So na na fete na yo. Et ça a mingi on a zangé ça a mingi ba fente mais surtout nga pena mimi na otuna o bazalaka ba bengi siete metanga mona ka peut-être ndem susu muninga na tielo ko na YouTube Facebook ndezalaka réseaux sociaux ndena olobaka et développer o mona mutatalika a bengi senga te a commission lo quoi problème o lobani nga na zo lo ba problème na problème na nini ya ona bi wona saka kibogege nde to zo lobela puisque mutu wana azana ndaku mo esali ya to zo lobela ndaku esali muke ba ndaku na sa photo ya minene te siko yo linga mutu wana bengi so na fête o ya poni batu mais nga vraiment franchement oh ça la fête il n'est pas comme ça bien singa tawo kanza ke mutu na nga za mutema polele ndenza masalanga o mono bengi sanga na fête o bengi sanga na fête te ah donc cœur ndena za bwana okela ngo pasite o za toujours ndeko na nga na olingo toujours ndela linga ko so na pesa ko mbote na mona na pesa mbote po fête wana sale zo lobela ngo ngelo rote nga po na nga plaisir na nga za fête no sali ba tu quand même ba yaki kuna ba sepela kina yo elongo ya ngo ndeza plaisir na nga mais mutu so komisi ngo kanda mutu mususo o mona akomi ko benga bato na batu ba yeba kiteke mutu
sala ki feti akomo benga bango eh mama yo yebaki te emi mangani na sala ki feti te o yebaki te kinganda sa no mama saka bongo te soki muta sali feti na ye a limite batu yo na tongo zwa mokili normal Zomo kili normal comme le loka kandate ba fete pe si te ba fete la kebele ndenge moko uta ko loba 2017 soka bengi siote na 18 roya soki na 18 o bengi siote na 19 roya et puis ata kout na 17 ngo ata kout na 18 ngo ta ezan mulayi le msu ya ko sa fete te ndeko na ko za na fete problème nini kaka donc ça ma bete ngalo ka ngana za na ser na nga awa mabe ya lita bengi sanga na fete na Brussels na fete mabe ande na sabo na za compte ta pona occupé soko mabe ya ka kanda pona na fete na ni osola ki bo gege muninga na feti na yote osiliki obengi selem su contre ta problème oyebito osiliki obe obengi sabatu mukie mutu msupa ya kita siliki et puis mingi mingi sabato ba lela feti ya sokotali bato ba silikaka eza bato yo bazanga kana ba feti te okomone so feti la samedi azali feti yo ezala koto azali ambo bazanga kana ba feti nyo so bilongi ola sokotali oh, lo bana onga na ebite ponga la kenda ba feti Bilongi wana za pena sona ke fe tu fais aka na zaka invité. Eh bilongi wana ta baza invité te bato basilika kawana balinga kozanga na bafeta tu kabolimbi sanga na okondane mutute. Pourtant muninga sali fete ne limité comprendre genre ya fete ne nini ya sali. Na tongo tola mukila mu tema okanga matenga mutu nyoso asala fete beng sane ngate. Soko za rande ko ngato pesa na kambote to tika tushu ko pesa na mbote. Fete na yo samedi absolument rien. Vraiment. Tika nga netinde ko nga so to solola to solola nga sona et puis amususu basilikaka otala kutu relation na bango mibale basa pe na relation ya malonga te kanengo otoloba babenga na te mwana na bela za na problème na ye babenga na même baza kutu nani na mutu wala te momo na mutu wala sali fete ye azulu babengi sakinga te pona ni est ce bosa ba camarade eh bosa ba camarade ngeza lokande na zabo soki janini vetokele rose chungu basali fete babengi singa te baza batu to solo la to benga na mais na tongo na babengi ka eh rose lobi na zaki tenga sala na ngaje na oseka na nga rose andeni lobi benga engate lobi neno ya ya fete na like te ana seki na ngele ki abonyo bosa ni mutu na yo et puis le tole ki simba moko propre na na ngona kanda te po lobi la msusu vetokele ro yedenga ne lo mo boye rose chungu pa ro yedenga ne lo mo beso na komisi ba ngombi neme lo mo yo tia biso barrière ngana osuka wapi donc itoti kama kama kibogege muninga bengi siote fana na ndaku balobi pema pema na ndaku lia tolamba ba soso tolamba bataba na bandaku tozaka na biloko nyoso poto eza na abondance nyoso ezali na abondance donc ndenge za koyoke na mutu mutema pasi tenga lo na lobaka ya ngana chouchou de la presse voilà merci Doris Lema vraiment na si balandi biso penda ba o bazaba bandaku bazaba ko sepela nga moro na plateau kutu na zozanga même maloba po kibogege penda tellement ekoti makasi na communauté na biso congolaise donc tozo comprendre soute tozo kende wapi eh to suka wapi na makambo o toyeba na ko se comprendre biso na biso tozo bomana na makambo boy o eza vraiment il faut toyokana donc yango yango kande tozo loba toye penza mingi na obeta sete toye kolobela mutu te meto loba o ezoleka na communauté na biso congolaise donc na opesa penza ba merci na nga penza babi Balbine Bangu ma petite sœur privée Balbine Bangu yana oye opesa ka conseil Black Line Naomi yana penza yo opesa conseil donc Rose Mbi motema ya papa Mbi babi chouchou ye yo opesa ka conseil Maman Pauline, petite terre noyée, a fait ça comme conseil. Ton mec a un peu qu'au changer. Ton changer n'a pas comportement bizarre. Il n'a pas son apôtre et comme il m'a bé. Ton kende wapi, ton souka wapi na makambo. Tandis que ton za n'y a son facilité. Qui bo gege penja et koti ma kasi nandenge ya moukete. Vraiment, on salue vraiment Babi, l'homme idéal, moté ma chouchou l'ouzolo et penja. Donc, ce n'a zaka boye. Donc, ce moment la ka chouchou bien boye. Babi, l'homme idéal, moté ma chouchou l'ouzolo. Maman Doris, nous chitons vers la fin de cette émission. Na komi vraiment la question nga ya souka o penda to linga to kabwana na yo o vraiment to redévelopper pe et puis moi mouké to redéveloppement moi ebélé parce que yango penda sous ces obo mamboka na ndenga osakanate. Ezo bo ma penda mboka na ndenga osakanate babi séparation d'amitié, hein? Séparation d'amitié ba te belé ba zo ko se séparer au mona
mutumususu bo partager ki ba bon moment bo partager ki pe ba mauvais moment mais oh wana mususu so ce qui bo partager ki ba bon moment ba mauvais temps muninga mususu wana a comprendre na peut-être le mususu ke ah camarade to zakina e to komi ko tambola na ndenga na lingite ou bien peut-être le mususu bo bebani na likambu moko boye ezaki ya bino mi balé ezaki privé bino mi balé mais or otika la a komi ko sala propagande na kombo ya mutu wana o bozalaki na ye bozalaki bien o komosele ba publicité ya mabene tu yozalaki Sainte Marie or ke tango bozalaki bino mibale bobetaki pe bobetaki le bien et le mal bolobaki nyonso comme secret mais lelo penda tokomona penda ke bato bakomi séparation se bo se séparer na ami allez e komi lokwa netike mutu wana kazaki mabe yondo tika lozaki Sainte Marie okolo banini ba comportement ba tona ba sala ba publicité ba tuso olingi na suki ya mitia ngote bon chouchou de la presse nga pendelo na kolo ba place wana bon na zo saluer na no mon mari l'homme selon mon cœur papa le ma place ozali nga ye na olobela kana la personnalité TV ndeka to yokana ki donc elo kanga na zo na sala regret na makasi ba séparation le londe olobi wana et ça susu eso kabona susu ba kabona suna ndenge zaki ya liboso te donc ki a mitse so ke lege so katana ko kabona séparation so ko ma dire ngape na zo ka moi problème wana alors ke liboso ela kité ah to zo ba danso beta 7 hein na zo beta 7 na mibali na zo beta 7 na basi et puis mingi bato ba osalela ba comportement wana mingi ba cinquantenaire mingi bino ne mtu bo baby sa masolo na kati ya poto na diaspora po bana la biso mike bonga makambo sa ma bana biso mike ba jeune fille à 25 ans ba bano ba 20 ans tin matamo likolo ta ba 30 ans permettre quand même bango mais biso ba mama cinquantenaire mingi so suis à partir bana ba komo beba à partir 45 so suis 45 ans pour sana mo mukena na 45 ans titi matamo to ke na ronuna penza to ke na ronuna donc 45 ans pour sana ba 50 si na 55 ans po eso ko matina ba 60 hein 60 muta lembi mais azo continuer la kibogege netinga chuchu luzolo boye penza na okenanga na ba 50 tellement motemele ki malamu menza ba ozong sanga toujours jeune ndenge ka ozolo bana donc ezo banda pe na ba 50 ans po ozomona babilo msi komosa na communauté msi to comprendre ngote mutu musonde to zo bana ka boye na muninga po eza normal ki ya mitie mususu so esimbi na ngote muninga msupo na bite ki ya mitie esimbi tena ke nanga na kimia boye na eyo foma na kimia nyonso alobiti afanda na kwena enga pe na fana kwena nga omona kibogege koti o wana batika ki motema na ite me sali pasi motema na ite me sui muninga na tika nga ndenge ni muninga kompondo sa gega vina ye gega vina lingi o lisusu te ngo sa live vina ye vine kote mususu na batu mususu ba sa vina batu mususu te mami fandi sine na nda kupo alingi na ye problem lisusu te donc yo omona komo tambula na kombo abatu o komo tambola na komba bato komo lo babe ya mutu mabe ya mutu komo babanga na lo bango med fo na zongela ka lo ba mabe ya muninga bakute na ngo mais soki bakutie na ngote yo mtu ko sibir po nzambo za na lola aso ka biso ne tolo bana sina moyi aso ka ndeba ne balobanga kutu na se justifier atende na lobaka mais tozo lo ba toujours na bato bazo kuta na bakawana bokaboni lelo ofande na muninga mo bokabona ba bokabola ba bon moment chuchu na bite soko yebi ba bon moment bo solola presque tout na muninga na même ko boko bebana muninga wana na ngamo na komo biso aseka muninga o pe mususu wana na ngamo ne akomo binsa ba sekra muninga o kingandie atambola ka boye afinga ki kinganda komo benga batu nyoso bozaki na bango akomo kopesa ba nino a mabe afinga ki kingandi alobaki boye pona kingandi asala ki boye bakomo binsa na ba sekre voire même chouchou de la presse nga basa mabala ba benganga yango balobi ke to tambola na ba célibataire te to boye te ba célibataire mususu baza ba tambola na bango bien to pekisi te poso te ko pekisa ba loba ah ba lingi ba tambola ba to baza mibali te ba to baza ba femme il faut kopona oye ba comportement nini mutu wana zo tambola nango ba boye na mo po mususu baza ba kufela pe mibali mususu baza ba boye na mibali voilà comportement na ye za nango bien zo tala mais so komoni na mutu moko be bozo tambola na ye aboma libala mbilinga zamta mbilinga na mbutu il faut ke
na mutu ayo tamna na mutu mutu po ki camarade bosali jour et aussi la ki bogege ko ta po a rolinga toujours a déstabiliser foyer na yo a détruit foyer na yo fo baby sa foyer na yo po ba secret bosaki yo na ye akobimisa et puis na zo benda bino matoi bino mutu bosobi misa ka ba secret ba ninga eza pe ba secret mo eza ya solo soke sa ba secret lo kute yo saka po o déstabiliser surtout mingi mingi pena Doris le mala katyo maloba te mingi mingi eza penda ba secret mo na mingi mutu soso mo na ya lokuta alingi kara netike donc a détruit vie na yo yo ka osa mutu mabe tout ça donc bato bon ba uza na kiboge ge makasi bon nga na opesa ka encouragement na ba mama na nazo ebisa bino ka nga Doris Lema tu bo moni lelo ba pona nga na mission donc na za makambu ozo mérité vraiment toza makambu na za la personnalité mi ko ba benga la personnalité mondiale yango na ebisa bino na za makambu donc ba jour one na za bo yango moni ke ba pona ki nga na mission po azo benga nga mikolo yo la personnalité mondiale oh donc unité de mesure donc au bâti sur la personnalité mondiale donc il a signé balobi ngande makambu donc nde na sabo na za makambu nde na sabo na za déjà combo po ba te belé ba komika makambu ngande makambu ngande makambu mais na moni oza original makambu nga za penza original makambu ka ndingo to bâti sawana no babi ba combo moni na mutoyo bitumbele ki na vine makasi il faut changer ba combo po mutu soka landi ona unité de mesure kimi kota la personnalité yo peka sous dessin animé nga ka sous dessin animé donc nyo sezanga oh ben invité na bo landabi ye kaka dessin animé nyo sezanga nyo so makambu donc so mutu chouchou de la presse landinga na dessin animé na kimeni na la personnalité mondiale so ki na la personnalité mondiale landinga na kimi na unité de mesure so na unité de mesure a landinga na kimeni na moto na tembe so ki na moto na tembe landinga oh na kimi penza na fuma ba gaz po wana ne mte yesu ki sa fuma ba gaz ba binza ma pesa nga gaz a batu na maboko so e bon suko Doris Lema question moko ye vraiment rapide na ko koleksangote neti batu msu baza ba gega fantôme donc ba gega fantôme na kolo ba neti ke mutu moko boye a bundiso mais oyebiete suko landa pe mutu moko boye biete penda bunda ne bitu chouchou de la presse na natan wana te ngoto ozonga ka place wana na natan ko landa mutu na ebita bundisa nga bitumba na natan na ote na zo ba kutu place ozo lekela te na ko pesa nga kutu place o uti pete po uti te do bitumba ba sala ka bitumba na mutu oye binga na pesa conseil le loi na micro ya chouchou de la presse Jili Wata babi mwa sa pembe na bata ngi so na zo pesa na lobby ke conseil na micro ya chouchou de la presse pipi na mwa sa Noël na si bozo yo kanga ba sala ka bitumba na muto yo yebi soki yo yebi mutu te ko sa ne guerre te po yebi place abime la rato yebi ni nte tinga boye so zo luko sa nga guerre nga na yebi na nga yo te tant pis pour toi nga la sala guerre na nga na bato nga na yebi so na yebi yo te pinga sa muta ba guerre te guerre nde so ka ye na linga ko sa guerre na muto na yebi po na za nga pe muta guerre te so guerre ye na linga ko sa muto me so nte na yebi ye te na la tan sa no guerre te et puis elo msu na oloba tok sa ka wana na bogege bana mibali pe ba komi nango akabona muninga ne mobala komo sensibiliser bana mibali o moni ndenge saboye ye kinganda lo baki boye o moni ndenge saboye ya lo baki boye kudimana lo baki boye o moni akumko benga bana mibali o dilu masonga lo baki boye o komiko benga bana mibali po sensibiliser bango o baby sa reputation ya balisie mwangela nyoso ba Jean-Marie Lutete o komiko benga batu nyoso o ebikete la nina dimine ye o moni ndenge saboye na so ningala dimine Jean-Jacques Doemi au moins dans sa bonne zone ngala diminer prince monzalé mais le code diminer mutona ba sens mususu o diminer giclo o diminer giclo o comme le code diminer batu na ba char na yo relogis et ça la rater donc ndenge sa wana to luka to se familiariser to za bien soit to za no famille te tant pis problème est ça te ça la vie non pas na sa vie na mais o yo comme une habitude à reconcer la batu ba makambo atape so boloba ki ngala opesa conseil na o esa ki vrai batu ba lobaki yo mutu ba lobai pona yo koyoka mutema pasite pourtant ba za ko loba ba benga ki yo te ba yebisa yo yango je sali en passant kalanga kabasele mami bazabakana kalanga kabasele mami bazabakana pesi bino mbote bayi sara mutu likambu tango boza na bon terme na kuna na kotoyo soko linga mutu ono yoko sinale metango bo beba nyozo yanga na osenga bino ba mama ba papa bo benga na kabatu wana na banda kuna bino so bo moni ba yeli bino ba bino bino ko moko te kinganda lo baki boya alo baki wepona yango somo na ba mama na soko landi bango ba mama ngwa bilongezo vieir
ma maman 50 tala ngande na zabo ah j'ai poussé ni bon moi na ngamba ni kutu lelo maman Doris a ti ma puta mais tant on a kota na jeep wana na tata moi na 15 ans oh okoma pi na ba jeep ba la 15 ans okoma na ba jeep ba la ba maman na pena o a mikolo mo na maman mo mukolo do malabié te ngana la tata malabié te na bi ke na dans la kota na ba jeep ya malabié solo bien on a okine chobi ba jeep ba la 15 ans la malabié te chouchou de presse landa nga bien na bi tant on a kota na ba jeep na bi mara moi na 15 ans tant on a kota pi na ba robe ya malabié te ya bien habillé mais maman m'aura so kende déjà l'icolo hein dans ba cinquantenaire en mais bilongé mon nana ba amiké mais ba maman mi ba onuna ba so ba te pourquoi ba onuna na bi simno kenza ba bia so kiti sangondo ngate mna lo bia so kiti sangondo so bo yo kite wana benginga mfuma ba donc yo za message déjà nzambe parce que la moni pena dans ngondo na lo bela ki on bande lo bela so sko kiti sangona Paris au kiti sangona Suisse Belgique partout na Londres na Irlande alors ba kiti sangoti na Congo Fimbu yoane okita babi ya ngondo nzamba okitisa nga okitsa ya ngondo po watu bawo yokate mutu na mangoya makasi botika okosela baninga ba makamto okende wapti wapi botika baninga na kimya na bavina bango yo mwasa libala soko moni yo simba tena mwasa za celibate po na mwasa libala botambo anayi po mingi bazawana au tambuso na mbutu mutu polo bya panzayo. Donc, non, peut ça merci Nabino tout au beau s'abonner au Bolandi Bisso au Pénor bas s'abonner te beau s'abonner Babi Kenda Marie Véronique Kenda Marie Véronique Babi bama passe à Moko Boe au bazar vraiment yaro Sam Bakoutouté Babi Bo Zalapenda abonné Penda na la personnalité TV pour et Penda na Masola bien donc Élisée nous en musique ba gros bisous à yo et moi na Penda na Lingako Mingi na Miss yo vraiment. Donc, t'hôtel et ma pena na invité na ngai pour to comme penda ko clôturer émission na biso vraiment Doris et la personnalité to comme vraiment presque hein, na fin ya émission na biso osa pena na monini ya suka ya koloba na ba téléspectateurs tout téléspectateurs tout au bazu penda tant na bango ba disposer tant na bango penda pour na Rolanda yo na ba concert au Pesi biso au loba na bango nini et puis au Pesa penda ba dédicace na bato nyonso tout au balinga kayo au penda bazo soutenir yo et puis au bazo soutenir la personnalité TV au penda chaîne oyo et na masola bien en tout cas merci beaucoup chouchou de la presse na Pesi na nous merci na émission to sali na kati ya la personnalité TV. En tout cas, merci na batutu au balandi bisolelo. Sans oublier na ba nangai Brittany Lema, Mercy Lema, Crossili Lema, Blessing Lema, Runi Lema. Donc na pesi bango nyonso mbote na papa na bango babi l'homme de parole Lema. Donc mingi ya kolobate. Papa Lema yo ya mwana. Mingi za kolobate na pesi kaka Bato à Paris naoya Rita Ngumbu naoya Rita Kangombe naoya bino batanga akati naoya Paris wana poto fan sa masolo Brussels pe nazoya Jackson Ngoma Nengoma image nozoya na Belgique wana donc nazoya partout na Irlande babi papa Peter naoya donc partout na retraversé pona masolo la personnalité TV na kini pe nazoya donc bozela nga nazoya ko recruter ba chroniqueuse kuna na kini donc merci na chouchou merci na courage na yo maman merci na yo pe donc na suki ka ke to sa mute mama la mu to sa mute ma ofungwa na suka place na osuka to sa mute mama ya ofungwa ma to linga muninga lokoko mi linga ka soko lingi no pe ko linga muninga ngote ko beta pe ma sona e te poza na ngo initile donc to ya poto bo ma mutu te to pe sa mutu pas site me to ya poto lo bake to tika ba fia mutu po le lota otongi mutu na muningo ke funda e ça ne sert à rien pour mutu na nzima yo donc zo position na e pas so position na yo donc je salue directement Jean-Marie Loutete champion de London bi Henriette Bea vrai chéri donc na za na pona bino mama Doris ya na bino za pona bino bo s'abonné bo kota kota bo ta ka biso déjà babi mimi babina mami makabi merci boleke belé mingi pona mama Doris bye bye voilà to komi kosu ki c'est mission na biso bolandi biso na cirque boza penza ya ko sepela na onyo surtout to lobby onyo surtout monique aza besoin réponse. Réponse à Opé, son émission au Eleki. Soit Monique Doris Lema Agafa, qui bien à l'obake loco moro à ma bé. La personnalité sera l'obake loco moro à ma bé. Toza n'a pas de yamba moutounia sur tout le monde. Oza besoin de passer na copé sa réponse na ye na si j'ai na biso toza ki n'a le yakibo gege. Donc à bientôt.